Allô, coucou, bonjour, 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 bonjour. Jambo yenu, habari mavipi. Mbote na bino sotu ba ebolinga kama mama Elia nitu. Mbote bino sotu bo sebelaka na émission mama nitu asel la cabine ya préparano pour le mariage. Habari, coucou, habari yenu jambo muko mavipi, hein? Boa bien. Bonne santé, boza malamu, est-ce que boza bien? De mon côté, ça va, tout va bien. Dieu fait grâce. Quand on est sa cabine, ok? Nzamba za na bomo, nzamba za na bolingo. Dieu fait grâce. Nga naza bien, fumukanda za bien, bana baza bien, bakoko baza bien. Tout va bien par la grâce de Dieu. Ezaka ka ngolu ya nzambe, ezaka mawa nzambe bolingo nzambe. En tout cas, tout va bien. Kimia vraiment ezali. Et vous de votre côté, faites-moi savoir si vous allez bien. Clavier ezana boko melanga na sepelaka mingi nde boko melanga. Maman il y a ni tout ça va de notre côté, ça va boina bonde boko melanga naka esala nga bien parce que ba yebanga ba yebalinganga ta bazo komelanga ki bango pe baza bien. Ezo sanga plaisir na zeba ki bato balinganga baza malamu zo sepesa zo sala nga bien. En tout cas, na pesi bino merci mingi. Ndeso boy kaka. Allo, bonjour. Bana bobenga ba mama bobenga ba papa. Émission na bino ngo bandi. Préparons-nous pour le mariage ensemble. Suivant maman Elia Nitu. Na pesi motel bato batala nga parti Afrique du Sud na Cape Town. Maman Elia Nitu, biso na Cape Town total la ka to vandi biso surtout to bandi ko talo to sepelaka na mingi to sepelaka na émission na yo mingi na sel bino vraiment ba bisous ebele. God bless you pour na bino batu ya Cape Town. But hello, how are you? Hi, are you okay? Yes, me, I'm okay. And you? What about you? Are you okay? De gros bisous à toi, ma fille, Natacha Mamba. Na Cape Town place aux alliés. En tout cas, maman te fait de gros bisous. Merci beaucoup de m'avoir prêté. Miss Nabino pour notre langa. Maman il y a ni tolobini ni matue Nabino pour notre royaume. Maman il y a ni tout naïl sous na masolo ninge boyebi. Nenga na mesana ko so na bino ngana bino tukuta na ka boya na nzela ka boya tuka na ko bandeli boso na no kopesa mbote na bande ko na biso o baza na ba hôpitaux o baza na ba maladie ndenge na ndenge bato baza ko bela c'est vrai biso toza ko tuta tolo toza ko komisa ke toza bien za bazo batela biso eza ya solo to pesi ka merci po eza ka ngolu eza ka grâce na ye yango toza bien. Ba oyo baza na ba hôpitaux baza na ba maladie ndenge na ndenge basali ekipe mabe mote po baza na ba maladie wana yango to senga nzamba mawa nzamba bolingo ayeba na kotala bandeko na biso baza kobela baza na ba hôpitaux baza na ba maladie ndenge na ndenge nzambe aleka na kosunga moko na moko nzambe aleka na kobikisa moko na moko tango toza kosambela tosambela ka pona bien na biso te ka pona biso moko te pona bolamu na biso te tokanisa pe bandeko baza na ba hôpitaux. En tout cas bandeko na ngai o boza kotala nga boza na ba hôpitaux, je suis vraiment de cœur avec vous. Nzambe ya mawa azara na bino, nzambe ya mawa abikisa bino, na sengi pe na nzambe akanisa ba o nyoso tuba na ba problème ya ndenge na ndenge na mawa na ye nzambe na biso acha loboko na maliko moko na moko po biso so tosala nini tozala na esengo po soki toza na esengo eza malamu soki toza na mawa to kaka passe na motema tokoma kolela nzambe atiki ngai boy nzambe atika bana eta bosana ka pe bana na ete maladi eyaka noki kotaka na nzoto ya mutu mekendaka malembe Bible lobi moko te yaka pa ya nzambe pe azonga maboko pamba nzambe atikaka biso te po toza bana na ye nzambe akipaka te ke nabikisa o po asambelaka to po o asambelaka te po alingaka biso nyonso tu nzambe aza ya biso nyonso aza papa na biso nyonso tu lelo nangi tosolola mokie ndenge topesana kosolola nga mama Elia Nitu nayebi ke bolinganga minga pe nalingaka bino yango wana soki bomoni likambo ezali bozobenga mama Elia Nitu tala boye moni te ba telefone etoni na ba photo etoni na ba video mama Elia tala kuna so ngindi mama tala kuna boy tala boy mama fo solola ka to kolimba pe ko solola te tango nzamba pesi biso makasi ya pesi biso force wana pe courage intelligence na sagesse to ko so na bino kaka to partager kaka ensemble biso nyonso to soki nga na lobi bino bokena ba commentaire bo lobi mama tala boy ezo sala kaka bien. En tout cas vraiment bato mingi to nayebi ete bato ebele basambelaka tosambelaka me na kosambela wana eloko ezozanga na biso na mitema eza nde bolingo eza kozanga na mitema na biso bato bazala ere nyonso soki na koloba en gros les Congolais ce sont des pharisiens en matière ya losambo ba Congolais baza ba pharisiens Congolais alingi komona ke ngala sambelaka ngala za 3 fois saint ngala saka masumu te bato misusu bakoma lokwa baza ba secrétaire ya nzambe akoya koloba makambo nzambe boyenza c'est comme ça za secrétaire yende nzambe za komandate kaka loba on dirait nda sololaka na nzambe aza koyebisa ke loba boye to muto zo ba makambo na nzambe boye
te nzambe akoboma yo nzambe akopinir yo nzambe me nga namoni na bible nzambe aza nzambe ya mawa nzambe aza nzambe ya bolingo nzambe aza nzambe ya pardon ndenge nalobaka nga mama Elia nitu émission nanga ezalaka mpona kobebisa te mais ezalaka mpona kobongisa moi je ne prêche pas la haine moi je prêche la joie moi je communique la joie de Jésus à tout le monde la joie moi je communique la joie je communique l'amour moi je communique la paix moi je n'ai pas cet évangile wana ya kotilakisa bato misapi omoni ndenge asali boye nzambe akobome nzambe azoba se repentir nzambe azoloba boye nzambe azoloba bandeko bible elobi na biso soko bible elobi na biso boye une réponse douce calme la colère tant mosusu mpe so oza kosala motu reproche mpona mabe mo quelconque zala na façon kosalela ye reproche zala na façon moko akolobela mpo likambo yango mpe ekota bien mais ntango motu oza koleka yeboye na place ntango mosusu moto alingaki ata abanda kosenga bolimbisi moto azomona ata ndenge akosengela bolimbisi yango te mpo azomona ata nasengi bolimbisi basi batraite nga de tout et de rien ata nalobi ndenge nini donc moto azomona kaki bosi bobambie mabanga donc na motu moye ayata kosexprime lisusu omona ekomi mpasi eza te ndenge naloba boye ya solo mikolo nyonso makambo eza kotungisa internet eza makambo ya paster Moïse Mbiye yango eza kotungisa internet makambo ya paster Mike Kalamba eza kotungisa internet makambo ya frère Michel Bakenda eza kotungisa internet makambo wana yango nde mikolo eza vraiment kotungisa internet soki nga nazo ya koloba c'est parce que vous me le demandez voilà pourquoi moi aussi je le fais pour téléphone ndenge eza kaka maman Eliane ba vidéo soki nakolakisa ba vidéo te parce que trop c'est trop siko ndenge naloba nga namoni bible elobi ke mutu soki oza na problème na ndeko na yo avant ke ndeko funda ye na leta sala nini luka 3e personne bovanda bosala nini bosolola bobongisa makambo komema nano ndeko na yo na leta te tant ke bovandi nano te bosololi makambo yango wana naza kosenga naza kocomprendre te na bato bateyi oyo ya lelo bateyi baza ebele mais mingi oyo kaka message na bango eza kaka message te kaka eza baméchant message na bango eza kaka ya condamnation message na bango moko eza na bajugement eza kolekela ngai eza kolekela parce que bible elobi ne juge point afin que vous ne soyez jugé. C'est vrai que toza ko se juger pour toi na mokito zo na makambo zo kala mokito za ko se juger za pe mabete ndenge toza ko se juger pour so to moni makambo to kanga monoko za te to loba mais ce qui likambo za mabe tant boza ko ere so boza ko loba kaka mabe ya likambo ngo eza boza ko torturer bato moralement boza ko torturer moto ko kipe ko kufa boyelo bobani nini bobandi ko regretter ato ko regretter mingi mais famille ya mutu wana e ko regretter makas parce que mutu wana ata aza personnage public aza homme public mais la famille biologique famille na obaza na beaucoup plus besoin na ye que yo oyo tala katango yembela ko banzembo que yo oyo tala ke tango te ya kayo olinga kaye oui mais famille na ye linga kayo plus que yo parce que azali na famille oyo biologique biso oyo toza ba famille du cœur biso toza ba famille du cœur soko ozolinga mai Kalamba za famille na o du cœur olingi Moïse Mbiye za famille du cœur bemba za pe na ba famille na bango biologique pe ezali wana na pesi pe mbote na Yvette Kalombo bato nyonso batelemeli pasteur Moïse Mbiye Mike Kalamba orgueilleux Moïse Mbiye orgueilleux hermona zomona. Les gens sont tentés de sortir leur jalousie. Bato comme ça la jalousie na bango comme le quoi ba faire mon personnel. Bato comme ça makambo ça na mitema na bango. Or faut qu'on soit au milieu du village. Tout ça kolobake pasteur Moïse Mbiye nan ba juger était na l'état. Mais biso ba juge balabala ngana bino ba juge nzela to sto bandi déjà pasteur Moïse Mbiye boye au sali mabe. Soko ozomona mabe ya Moïse Mbiye tala pe mabe ya basi o batamboli na Moïse Mbiye o baza kolobaki batambolaki na ye mosusu koloba o eza viol mosusu kolobaki tolingana ki kaka faut boye ba ke déception d'amour et ça la passe mingi batu mbale soki balingani moko aboyi moninga o baboya katika na passe makasi surtout biso basi tozana mitema moko ya kolinga ya ba revanche mo ya mabe selon biso nous les femmes de tozaka kelo ko mo salami bo ko revengeance ko na ndemo abe parce que tant muso batebe to saka makamu su effet ya colère sa réflexion au mo rambala moko fona sala boy mutu muso ko za peta muso seza idée na ete mais baza ko inciter na mutu moko sala boy loba boy sala boy zungisa boy tant tellement ba telemelo sala boy au mona yupe o landi mouvement batu o sali batu belé baza ko condamner ya solo toza ko lobake toza pour te ba acte ba makambo ndenge to yoki ndenge balobi yango nga na lobi ke
Bible yango moko le bike avant ok nande ko na l'état il faut ça nini luka troisième personne bo vanda bo solo là ce que bozi compromis te wana nde boko okende pas à l'état oh nyo soko na soko kotsa soko na soko kotsa kombo ya pasteur Moïse Mbiye na pasteur Mike Kalamba na ya frère Bakenda c'est vrai frère Bakenda to moni bolumbu et ça libiso passe et ça li passe tolobi ah frère comment est-ce que tu peux tomber trop bas comme ça mais to moni ka Bible yango biso la chair est faible. Nzoto na biso, la chair est faible. Ce qu'on comme la place la chair est faible. Hotel ko bien zan de konanga ako esamina ko sani pona ye na bonde la pona ye noko tche sur la croix ozu moningo tcheka na croix ba bete kaka ba bete ba setene ba beta ka Jésus na croix. Ok, kota nani frère Mike Kalamba, pasteur Mike Kalamba, ah Mike Kalamba ya sali mosne boy, asali mosne boy yepi fo ba boma ye kaka. Nani o na sala mosne ma bete na sa moyi oyo. Nani o na beta mosne mbatate ata ba to bazali lo bazo bake ba komi ko sambela ba komi ba 1000 fois saint, ba sa kasuma sumu te po baza ba to nzambe ba baza ko sambela. Nani abeta mosne ya tambata ya mukete. Nani ata finga ta mosne ya mukete ate ya muke kaka. Même ata ko kangela kanda moko kwa boy. Lisumu nyonso ezali sumu. Muto aza kofinga asali sumu. Muto alongoli zemi asali sumu. Muto abomi muto asali lisumu. Muto aluli la misu na ye asali lisumu. Muto atongi la misu asali lisumu. Muto akaniseli muninga mabe asali kaka lisumu. Lisumu nyonso eza lisumu. Mais naza ko regretter mingi au moins tant que journaliste mo quelconque aza ko sala interview na mutu alingi mutu fo azalaka pour ye. Le quoi bika passer Moïse Mbiye aza mabe. Alika ka intervenant na ba Moïse Mbiye aza mabe. Ceux qui intervenant aza contre maloba ne ko au décevoir nga mais non, mutu aza na opinion na ye. Ba décevoir yo par rapport à quoi? Mutu aza na opinion na ye ya likamu ndinga aza komonela makamu na ye. Sikoyo totelemisi pasteur Moïse Mbiye awa bozi pasteur Moïse Mbiye botie na tribunal bobengi Eliane pasteur Moïse Mbiye ye wana telemi liboso na pasteur Moïse Mbiye violaki yo pasteur Moïse Mbiye akushaki na yo pasteur asaki bo bazwi munduki me babi Eliane na mabe oso pasteur Moïse Mbiye asali yo zo munduki bete ye masasi nandimi te ke Eliane ko bete ye masasa kufa nandimi te ke Eliane na besoin mona liwa ya pasteur Moïse Mbiye soki ba pese munduki na tribunal babi boto sambisi na babe nyoso a mérité liwa zo munduki bete ye masasi naza sûr te boyebi pourquoi Eliane bete masasi te akokanisa ba bon moment a passer na pasteur Moïse Mbiye akokanisa tana ye oyo bolingo na nga ye oyo nalotaki yango na ndoto losambo efuti pe ngayo akokanisa ta famille kokoko moto bomoni pembenyo nde mumalo sambo na ngai bosunga akobete masasi te Eliane akoboya akobeta pasteur Moïse masasi akoboya akobeta pasteur Moïse Mbiye masasi akoloba te nakoboma ye tata asali ngai mabe bomoto ne kozonga bate na kokoboma ye te malgré amemi ye na l'état na justice mais so bapese munduki Eliane beta pasteur Moïse Mbiye masasi aosala ngo te akosala yango te akoboma pasteur Moïse Mbiye te totie pasteur Moïse Mbiye de côté tozi pasteur Mike Kalamba totie ye wana botie wana po ngai bokonte na nga te mpona koboma bato botie pasteur Mike Kalamba bobengi nani Peniel Mike Kalamba ya betaki yo fimbo Mike Kalamba ya salaki yo basaki munduki yango beta Mike Kalamba ya masasi akoloba non c'est le père de mes enfants je vais pas les tuer akoboya akolinga te akoboya mais combien de fois bino bato mokili bolika bo crucifier bango kaka il faut ka ba kufa ba bomba bango aussi longtemps que boza kolela chaque jour 8 millions de morts 15 millions de morts 14 millions de morts so bobo misu Moïse Mbiye Congolais mon père tu suis à Congolais moko bobo Mike Kalamba père tu suis à Congolais moko bobo Michel Bakenda père tu suis à Congolais bo monite bosaka ba père ti ya bande kona bino ba kokufa botika nini ko prêcher wana boza nango mutu nyonso tout homme faillible nyonso to asala kama be ata ba parana kati ndako kuku beta mwana yo okoko gangela mwana ko pesa mwana no punition c'est vrai solo ba jugement na bino boza ko juger banzuzi ya nzela banzuzi ya balabala ba juge ya balabala bosi bo juger mutu asali mabe bolinga ba bomaye boyebi te que torture morale bomaka torture morale parce que ndenge boza ko multiplier ba émission boza ko torturer pasteur Moïse Mbiye moralement boza ko torturer pasteur Mike Kalamba moralement Michel Bakenda boza ko torturer basali mabe oui mais tant boza ko torturer bango soki bolali eke bolamuki ba pesi bino sango oh Mike Kalamba ya kufi bokoloba nini
bokola musaye te akotika na Shadai soki nani Shadari bebe na ye wana pe komo na ye bate akotika ba bebe na ye et puis tango akotika ba bebe na ye muta kobokola bango azata na bino nyonso boza kokotisa batu esprit criminel na mutu bino so boza kokotisa batu molimo babe na kati ya mutu bino boza kolekisa batu ka botala mabe nani oyo asala lisumu te abamba pasteur Moïse mbie mabanga to bamba mai kalambai ngai te bo konte na ngai te so bongi bo boma bango selo ba dire na bino so bongo ke bongi bo ma pasteur Moïse mbie bo konte na ngate na ko bambe libanga te so bongi bo mama mai kalambai bo konte na ngate pona ko bambe libanga te na ko bambe libanga te bongi bo ma Michel Bakenda bo konte na ngate pona ko bambe libanga te bo boma bino moko 8 millions de morts déjà baza ebele bo boma su Moïse mbie congolais musaki bo bomi su mai kalambai congolais musaki bomi non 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 boza ko multiplier ba émission mingi boza ko tinda batu na haine voilà pourquoi ba congolais to na bomoko te voilà pourquoi toza na boyokani te na bikolo musu bazo kama biso makamu na bino le l'instant c'est là va faire makamu na biso oyo pourquoi ko multiplier les émissions ce qui dans le bible naye kosala émission oyo parce que bato ebele bokende église est-ce que l'église atako oba comment osala na ndako tosambelaka na ndako tokende église te est-ce que nzambe alobi bo inciter bato na haine bible elobi l'amour couvre tout l'amour supporte tout bolingo couvrir mabe ya bandeko na biso basi basali mabe oui mais bolingo oyo nzambe asengi biso ekouvrir yango toluka susu te ke toboma bango moralement torture morale nyonso ba no mutu foki matana internet pour ni torture morale eleki mais bolingo eza wapi kosambela ezaka te nzambe sunganga nzambe pesanga mbongo nzambe bikisanga nzambe te bongo te yango nde bolingo te ba pharisien. Je me permets de dire que la plupart bato baza kombenga basali ya nzambe baza ba pharisien parce que na motema na bango bolingo ezate moto aza na pardon ta za bolingo te moto aza na bolingo na motema saka na pardon moto aza na pardon te saka moto bolingo te bato mingi baza ba pharisien ba musu ba commencer par jalousie ah oui soto tali musu comme que moto azo sala kambo par jalousie okomi ko décortiquer via moto par jalousie oh eza bien te eza malamu te ngolu kalikile ya nzambe ngolu makambo ya lola nde boye basantu toganga ngolu na yo ngolu na yo likolo nanga nzamba mawa ngolu na yo kete likolo bana na yo mutu nyonso asalaka mabe soki mutu areconnaître asali mabe asengi bolimbisi nzambe alimbisaka biso na mokili soki osali moninga mabe ovandi oreconnaître biti likambo na asali eza mabe nasenga ndeko nanga bolimbisi balimbisaka kaka balimbisaka kaka toyeba na kolimbisana eza te bato kwa ovandi ozotanga ozolekisa kaka bible place ya mabe balobi boza ko inciter ka bato na haine mboke kobonga ndenge nini koma bokoza mta mabe boy bato basali mabe oui pourquoi bolika boboma bango bolika liwa ya bato sœur Marie Misambo akufa bosepela sœur Marie Misambo akufa ka boliko bo torturer moralement sœur waza Jezabel sœur waza mtamasumu sœur waza bo lelo akenda atika mwana eka moko lisu na ye moko liki na ye moko oya muto asatake na riti te atiki kaka mwana na ye wana moko mwana zu carrière bandi koyemba bolingi bo banda lisusu botika mwana wana na kimia s'il vous plaît botika riti misamu na kimia botika mwana ya bato na kimia bo torturer maman ne moralement ti azongisi motema mwana sa bato akei bino ba 3 fois 5 ba 4 fois 5 o bosaka malusumu te bino ba papa ba papa o baza ba papa bino ba bolongolisa basi bazemi te tango bozokola combien de filles o bino bolinga bolaka mabala pe bobala bango te bino nyonso na bakati ya ndako na bino nani yango azaka na fille o kaka ye alingana ntango azaka chaste azwi fille moko bazwi mwasi mbala moko mpe abali ye bavandi ti libela na libela non surtout bato bazalaka bamusicien mokelike babongwani basala mabe ya koleka basi kilikili ya kolela basi koshina basi kokosa basi mibali boni bakosa basi nakobala yo babala bango te parce que baza ba personnage public te ya makambo na bango zebi mali banda te mais pasteur Moïse Mbi aza jeune nani mai kalamba aza jeune ata basala sala nzambe bo jeunesse eza na kati na bango ndeni boko comprendre makambo na te jeunesse eza na kati na bango baza na ba jeune mai na makila ezali
balobi na bible bino soki les forts supportent les faibles soki bato na baa faible bino bato baa fort bosambela mpo na bango mpo babongwana mpo bakoma malamu jugement eleki soki nalobi na ye kosala su parce que batileli nga susu awa babolumbu omoni mama Eliane fille oyo aza attaché de presse ya pasteur Moïse Mbiye tala bibisi mais soki ase filme abimisi bolumbu na ye il a voulu koexpose bolumbu est ce que pasteur Moïse Mbiye moto abisi filme tinelanga bolumbu bonso pasteur Moïse Mbiye asengaki ya kokoboya te pwani mpo na respect na ye moko nudité na ye moko ya mosi pwani ya kokoboya te non babotaka mwana babota motema te eza lelo soki moto aza mwana asali mabe bobandi mpe para na ye papa na ye mais non eza boye te bandeko bolekisi mingi ce n'est pas bien bo eza malamu te bandeko toza kolela awa 8 millions de morts so boboyi Moïse Mbiye akoti na kati ya ba 8 millions de morts parce que bon mutaka obete masasi ko ba muteza ba multiplication ya ba émission chaque jour émission ya kolobaka kamabe pasteur Moïse Mbiye boye bo komi nga na komona ko e komi na mota mabe e komi na jalousie bo komi ko kala bato mota mabe zuwa po bo moni er mo bato ngo pe baza ba célèbre nzamba sungi bango baza na mo epakola mina bango moi quand ku bianze eza ba na mo eloko soki yo po mo za mo eloko te jalousie na mo mutema mabe koti wana ale c'est l'abondance du cœur que la bouche parle tango za ko loba mabe pona moningo za ko ba mabe eza eloko za kati na motema na ozo bibisa ngo libanda eza bien te ce n'est pas du tout bien ya malamu te bino ba bible na bino o bo bimisa eza ka pona saka mabe so moto asali mabe kaka asali mabe asali bo nazoka moto azote te ke l'amour couvre tout azate kaka e pasteur wana na lobaka ngo na lobaki ngo déjà na bino bato baprofesi baprofete oyo nzambe asololaka na bino ntango nzambe azolakisa bino kama be bino mpe mokolo mosusu mpe bokokweyaka na bebe nzambe mpe akolakisa ta bato mosusu mutu mosusu akoya koloba likambo ndi akoma secrétaire ya nzambe mutu mosusu akoloba likambo ondiri akoma secrétaire ya nzambe biso so toyaba na nzambe alingaka biso nyonso estce bato nyonso bapambolama basambelaka non bato nyonso bapambola mutu soko alamuki na mindele oka toba mindele tozo na mboka ya mindele tozo vanda na mboka ya mindele baza koede biso baza kopesa biso bandako baza kopesa biso ba identité baza kopesa biso traitement gratuit est-ce que basambelaka mindele ndi tovandaka na mboka poto mindele basambelaka wapi mindele basambelaka te mais soki totali bien bango nde baza bato ya losambo makasi bango nde baa bato ya losambo makasi koleka bino bato botangaka bible matin midi soir parce que botala motema malamu mundele aza nango oye na mboka mondela yambi yo apesi place ya kovanda apesi place ya kolala apesi mukanda tambola sala musala sala bo losambo ya solo yango wana losambo na bino ba congolais la plupart ba congolais vous êtes des pharisiens la plupart ba congolais bolingo la seke bosambe la ba pharisiens bote ya bolingo bote ya bato bolingo botika kolekisa bato kaka mabe bote ya bolingo bote ya pardon bote ya bato ketolinga na biso bote ya bato pardon botika koluka koboma bandeko basi bakoyisami bo relever bango pesa bango boko batombwama que les forces portent les faibles botika suko torturer bandeko na bino botika su bandeko na bino bakufa kaka ya solo basali mabe baza bato liboso na mokite basala mabe bato bayebana te basaka mabe koleka bango bazali bato bayebana te baza en public te o basalaka mabe koleka bango bazali bolingo bandeko moto azangi bolingo akomona nzambe te bolingo eleki est-ce que botera ta bato bolingo botera bénédiction donner etc donner pesa bakopesa yo soko pesi okozwa soko pesi to kozwa te sala bon eloko nzamba ba chercher d'abord le royaume de cieux et toute autre chose vous seront donné par-dessus tout est-ce que yango botera kango kutu wana bolingo otera ngote po biso bandi kotera na bandimi ba okima il faut botera ke eloko moka bandimi okozwa libala okobota okozwa mbongo okozwa mukanda Bolika mater oza ko sepelisa matoyi ya bato ba pharisiens que vous êtes des pharisiens permettez-moi de vous le dire et bolimbisa ngalo kwa na bi ba pharisiens peut-être le belango za malamu te mais fona lo baki boza ba pharisiens boza kolekisa ka bato ke bosambelaka bozo sambela bozo ko côté ya bolingo te bozo sambela mais bozo ko pardonner te lo sambongo ya ndenge nini baninga bakoyisa meza ya solo mais bolinga basala nini
bacha bango na croix bobosani mpe ke moyibi akotaka na Yesu na lola moyibi akotaka na Yesu na lola bobosani yango moto akotaka na Yesu na lola azalaka évangéliste te azalaka pasteur te azalaka prophète te azalaka moyibi makotaka na Christ na lola totika motema mabe botika ko arrêtez de vouloir tuer pasteur Moïse Mbiye Mike Kalamba et Michel Bakenda arrêtez botika ata bana basi babimisi ba photo na bango ya babolumbu est-ce que bango ka mutu batindaki bango nango na yebisi bino kaka botelemisa frère Mike Kalamba et place wana boza mundu ki bopesa penyel mobali na wasaki ma bébé te masasa ba non c'est le père de mes enfants je peux pas les tuer ce que bopesi Elia na ba non on a passé de bons moments je ne peux pas ngai na selo kwa Pilate moni poso Pilate asala nini abi bongo sani boboma Yesu so boko boma ye boboma me ngai maboko nanga na boyi makila asukoli maboko ngai maboko nanga batu nyoso bolinga baboma pasteur Moïse Mbiye bolinga boboma Mike Kalamba boboma Michel Bakenda soki nani bosala lisumu te boboma bango me ngai loko na yebi na sala masumu na muta masumu bokonte na ngai te soki bokoboma bango bokonte na ngai te boboma ka bino moko bino bato bosaka masumu te bato bosaka mabe te nde boboma bango trop c'est trop ngai bokonte na ngai te bino balinga boboma pasteur Moïse bokonte na ngai te boboma bino moko po nga motema nzambe apesi nga Bible na ngelo bina nga ke fona ba kolinga Christ nenga biso aimez-vous les uns et les autres alors bite que haïssez-vous les uns et les autres ou haïssez les païens Bible le bongo te Bible bite que haïssez les païens et le dit que les forts supportent les faibles bande ko bakwesa ba faible to supporter bango to sambela pona bango mais soki bokoboma bango kamunuko ngaite itali bino moko kanela bagide Venice God bless you tata nzambe kalisa komona nzamba no benisha nen bana beto bons bye bye